Alo, bandeko nyonso mbote mingi pona bandeko basili kolanda pa programme sa poko lelo boyebete lelo tsali kolobela makamo itali désert. Comment to traverser désert et ningo ba koma bandeko tozali ko traverser na tango ya pasi. Désert na via biso ba mindimi to na bible to benga kayango ta ya pasi. Ta ya crise ta oyo umuntu azali ko mona ete est-ce que Nzambe vraiment ozana pemeni ya vie na ngai? Na ba passion nazali ko mona batu musu bazali ko zwa nga nazali ko zwa te batu musu bazali ko mona claire nga nazali ko mona claire te to si sa ba université ensemble batu musu bazwa misala batu musu basisi ba classe après ngai baza kutu ko sala batu musu ba yena mboka oyo après ngai baza kutu ko mona claire ngai bangai ngai nyoso wana tozali na ona vi ba bololo nyoso wana tozali na ona vi ya mwana nde to benga ka désert biso ba mindimi. Na tina la yango na mpoko alelo yo ngai frère na bino l'impresario Joachim Zabona na ba obo sili ko yeba ngai impresario elinga koloba mutu oyo azali ko representer une certaine équipe. Me na banza na mpoko alelo yo boko découvrir ete programme oyo ngai nazali ka ko conduire yango comme modérateur du jour. Me mutu azali en charge ezali pasteur na biso pasteur Aimé ye mutu azali invité na biso du jour. Ye kwa vani na mokili ya Madrid na Espagne ye moko akose presente tango ngongane ekokoka ba makambo oyo tokolobela ba verse biblike kozala ebele pasteur akozala na parti na ye ngai mpe nakozala na parti na ngai me mingimingi ekouta epai na ye epui bandeko oyo bazali na bakestio bakoki soki kokoma to soki bazali en ligne eke posibilité ya micro ezali bakoki mpe kopesa biso oyo ya bango bazali na yango comme bakestio. Na introduction nga na kopesa ezali ete crise oyo tokolobela mingimingi sur base ya bamakambo oyo tozali kotraverse na mikolo lelo oyo oyo biso na émission ya la vérité tobengaka bible ya l'an 2010. Pourquoi bible ya l'an 2010? Parce que bamakambo okuta partout na mokili okuta ngo ezali mpe na bible me biso tolingi kokenda oyo ezali na bible tolingi mpe koyeba nzambe alobi nini na ntina ya oyo ezali koleka na vi na ngai ya mikolo oyo. Ya wazo katuja mpeza wa pasteur, wa profete, wa tinyoso, ba hebi lwa nzambe. Ba hebi sabiso nzambe alobi nini na tina ya likambo oyo eza kwa leka sikoyo. Ande ora oyo eza li na Bible. Ya wato kolobo la makamba krizi oyo toko tombla na maka oyo etali pa zampe le sete vache megre. Oyo emonaki na vi ya mokili ya Egypto. Tango ba na Israel ti ba mikili na kote Afrique feske monde nyoso. Mokile kotaka na nzala ya 7 ans toko developpe section wana tokoyeba mpe pasteur kote nyango ye mpe akodevelope lisusu ti kino tokoya kosukisa na bakestio ya baninga soki tokosilisa te toko continue mpe lisusu après 20 minutes na banza tokozala mpe na mwa repond na biso parce que bamama mingi toza na bango awa baza kosenga ete oyo ezali ntan ya pio ntan ya hiver bakosenga mpe bazwa mwa repond na ntango wana tokokata moke peut-être après 5 minutes nde tokozonga su na studio. Déplace au matin, on a besoin de quoi d'aller combattre avec papa passé, on a besoin papa passé aimé à la Espagne, papa passé à vous l'antenne. Merci. Na pesi zambe na ngalo kumu, na pamboli nzambo malamu a permettre biso, na pesi biso moment au kitoko, afin que to partager au ezam maloba ya tango oyo. Nambona kota na eloko onzambe ate na motema na ngana pokwa leloko na kopartaje na bandeko nazo pesa bandeko nyoso toza na bino elongo na kati ya conference oyo bambote na bino mingi na kombo na Yesu Masia kolo na nga amo na bino pe kolo na nga asimba bino. Alors teme ndeko amemeli biso na pokwa lelo afin que to partage na yango ezali vraiment thème moko ezali très important ntango nazotala ke ndeko azoloba moma ya désert mpona biso bakretien tozoloba yango ke non eza moma ya souffrance bien eza moma ya souffrance mais na moma désert eza moma oyo baoyo baza na bilembo na nzambe eza moma na nzambe amimonisamaka na bango. Et David alobi atikalaki komona te azalaki elenge ti akomi mobange atikalaki komona te injuste azala abandonné
Alors, dans le moment où il y a la souffrance, il y a des tapis qui sont passés dans la vie. Alors, tu es que nous avons autant dit, mais là, il y a sous Azan de Kwabolingo, jamais à quoi côté Kabiso, tu passes des tapis pour un abisso moko, pendant que Biso Toza, tu as confiance dans Biso et pas naïe. Alors, n'est-ce pas que nous avons ce qui opère si combien de minutes, n'a mais qu'à m'ouvrir pour expliquer les locaux pour eux. Problème, il y a crise économique. Pourquoi? Puisque ma monique non et misa le koufi kolia et komi na mobulu ba fakir tozo kakofoutate to komi na ba problème et legi na ba bank ba tu ba lele siko ke crise économique. Alléluia. Amen. Mais pendant que monde banda qui déjà popote na ba crise na ba problème et pelé mais ba tu ba tia ki ango kate comment to ki ko bimanase ya ba crise to ya ba problème oyo ezo me ma planète Terre na wingu na ba situation moko difficile mais tant ka ke komi na crise moko oeza économique monde eza bougé. Alors tant to solo ba crise ou bien to solo ba mon oyo désert eza nini? Et ça, Nzambe, nandenge asaleli moto, ou bien asaleli biloko nae, et ça normal. Donc, tant que loko moko, et ça marche li sou, nenge nature, nenge Nzambe, atindeli yango, et ça la mate, et komi anormal, et c'est là, tozo mona ke non, moutou azo kota na étape moko, et ça difficile. Donc ko benga mo quand même que mutaza ko passé na vallée ya baka ou bien mutaza na kata désert ou bien mutaza na crise. Donc les autres dépendent na zone nini oyozoni atela nango. Mais eloko mana nga koloba eza très important. Eza tolo de la crise, crise e bandi nango lelote. Depuis na Genèse bisika ndeko nanga uti koniata na Genèse 41 son totali tourmona que non vision oyo pharaon azwa ki toujours eza ki message oyo nzamba loba ya ki crise o ebanda ekoya mais roi pharaon akoka kite ko comprendre ta ya crise pe ozala momani akoka ko comprendre te message eza na kata ndoto na ye moko. Alors esengela ki Joseph ape ses explications pe a expliqué problème ya crise wana. Alors tout le monde vraiment que non Joseph a expliqué qui a mona muzindo. Ngai na lingaki ne konanga sokoza na Bible osulinga vraiment na Luc ngena touché crise ya Nouveau Testament. Oye zaki nango mondial vraiment te mais ezaki crise moko o e frappa ke mutu. Si manango na olobe la crise ya tant na biso ndenge papa le dit que tozo passe la poke. Toujours de la Bible na tant na biso actuel dans la événement au biso toujours vivre. Alors biso pe photo comme histoire ko ya biso, biso pe photo comme évangile ko ya biso. Donc Paul ko ya sala ki akoma ki bepitre azaki mutu lokola ngana yo, apenga maki na ministère lokola ngana yo. Alors mais akoma ki biso pe photo comme ko ya tant na biso ko na génération
kwe kuyana sima batanga. Ndeko na mo tangi na mukanda ya lik na chapitre na mo. Pardon, na chapitre 5 ubandi na verset 1 usuki kame matana na 6. Bo, gana zana Biblia ya angle awa ndengi bandeko basiliko yuba na zana itazini. Nena kwa hiko comprende te na verseo na chapitro pesi wana bazaliko lobela bandeko bagena yuko peshe. Amen. Amen. Me, pochenma, wopesi soka verse bibik po bandeko baza ebele. Nyonso apoma na tango ba emisyon ko sila. Ake hiko tanga nanda kune pasi zana confiance ke ba verse bibik nyonso ko pesa. To ngape na ko pesa. E cosa la conforme la libro parlante. Amen. Allora, merci.